Lelo vraiment nde nazoloba, ya des gens oyo bayaka kobetisa bato mabaku. Alors lelo vraiment naye kolobela bino, me nalobela bino boye pamba te. Bozela, nazoya, nazoya. En tout cas, bato balingaka nga balimbisa, oyo balingaka nga te bazwa occasion. Tali boye, eloko oyo boye na Swede ezalaka te, eh? Vie oyo boye bato basalaka yango te. Alors nayebi yo moto olobi oyebi nga. En tout cas, bolimbisa ngai, ata mosusu maloba na nga nazwa agence yango ndenge moko te. Yo moto olobi oyebi nga, alors je te tire, natie plante oyo bolingaka boye ya milai. Sikoyo nake osala mosala, bolinga moto alakisa bino oyo aza te. Donc oyo ozalaka te na ndako na olinga nazala yango, eh? Donc nalamuka. Bonjour, bonjour, bonjour mes amours, bonjour les amis de Yas Afro TV, comment vous allez? Moi je vais bien, bien par la grâce de Dieu. Mais sinon, nzoto vraiment, ils ont mis dans ma casse. Nazongi nano vraiment en forme te. Nakolamuka boye, ta mosusu na ntongo boye nalamuki na mwa courage, mais ti tokoma pokwa, nzoto kolemba, naluka napema, luka nalala. Mais so naye liboso na bino, naye liboso na bino pamba te, mpo naza na kanda ya kosakana te. Naa na kanda, naza vraiment na kanda. Omoni lelo, lelo nde naoloba, lelo vraiment nde nazoloba, ya des gens oyo bayaka kobetisa bato mabaku. Alors lelo vraiment naye kolobela bino, me nalobela bino boye pamba te. Bozela, nazoya, nazoya. En tout cas, bato balingaka nga balimbisa, oyo balingaka nga te bazwa occasion. Bolimbisa. En tout cas, lelo nazoya, me naoya boye te, naoya boye te. Nayela bino mana fimbu na nzete, n'importe quoi. J'arrive mes amours, pardonnez-moi mpo ntango mosusu mpona temps, mais bolimbisa nga. Mama yango oyo yazwika ma. Bon, nasisi mpe nasisi nanu te, naoya vers bino. Nasisi te, nazolata. Nayebi te soki ozomona nga kuna, nayebi te so video na nga ezodémarrer. Nazolata sapato, sapato, tolata sapato cucu. Bon. Hein? Nasisi, nasilisi na kasi ya bino moko boomona annonce ya video na ngai nasalaki na ntongo. Cucu, limbisa ngai ye. Annonce ya video nasalaki na ntongo, nakanisa bomona ye. Ndako na nga kaka boye boye, eloko eza te. Échange awa eza kaka miliki ya mwana nasaleli ye, mpo il faut esila moto. Natala na nini oyo, soki voix na nga ezoyokana bien. Nayebi te soki voix na nga eyokana bien. Je pense que eyokana bien. Naye sikoyo liboso na bino. Bolingana nazala boye, nalamuki na ntongo, nazwi 4 heures du temps, 5 heures du temps na douche. Nalamukaki banda soki 11 heures, nasali video wana na presque 12 heures. Bomona montre na nga na nsima, botala heure, botala heure oyo nasalaki video na nga. Nayebi te soki bozomona nga bien. Sikoyo nawuti, nakoti na douche, na se maquille, eh? Sikoyo nalingi na bando osala mosala ndako. Nalati talon, nalati robe, nakangi pema na nga na ceinture, natie plante oyo bolingaka boye ti ya milai. Sikoyo nake osala mosala. Bolinga moto alakisa bino oyo aza te. Donc oyo ozalaka te na ndako na olinga nazala yango, eh? Donc nalamuka na ntongo, natia talon, nakota na bando kosala mosala na nga ndako. Ok, lelo tokosala bongo. So nakwei, nabukani. Boye nde bolingi nazala, eh? Nalati talon boye, naosala mosala ndako na talon. Boye nde bino bolingi nazala, boye nde bino bozaka. Bino kutu te, bandeko na nga, baabonnés na nga, bolimbisanga mingi te, kaka mwa 3 4 5 personnes. Bino bozalaka boye na ndako na bino, eh? Eh? Bolingi moto aya kolakisa bino nini? Naza influenceuse te, eh? Bato bayaka koinfluencer bato, nga te. Nga alakisaka bino vie na nga nde eza, nalakisa bino ndenge nazali. Bolingi nini? Nazwa likolo na mabele, nasangisa yango mpo bosepela, mpo na kosepelisa bato nyonso te. Alors nakoki kochanger nde nazalaka te likolo na yo, yo oyo ozotala nga, eh? Zela, omoni oyo na ndako, ça à la maison, ce n'est pas moi. Ça, ce n'est pas moi. Ça, ce n'est pas moi. So oya na chaîne nanga mpona omona biloko boye, ozongo te na occasion de rien, ka boye pamba. So nasepeli, oui, naosala yango na mwasi, pourquoi pas? Pourquoi pas nasala yango? Naosala yango mpona mwasi. Et puis oyo nasala yango mpo na bavision na nga un jour. Nasala yango mpona koyekola, nasala yango mpona sentiment te. Omoni nga, so oyepa nango, okuta boye, okuta robe aliputa ndenge avanda na ndako na nga, nde yo ofanda na ndako na yo te. En tout cas, franchement, hein, bolimbisa nga, nakana ye naloba, mais ntango nakoti na douche, makanisi eyeli nga na motu, na raisonne. Jour moko, eza na mwana na nga moko abengaka nga na telefone à travers mama na ye. Ayebisi mama na ye amoni nga naosola na mama na ye. Mama na ye eza oyo grande sœur na nga, Meta Pinga, mwana na ye Juliana ya liboso ya mwasi. Abi mama, je la connais. Oyebi ye wapi? Mama nkuta omona yango normal mpo ke non, naza moto ya théâtre. Oh non, elle est une youtubeuse. Wana na français azoloba, mama bango na français, bango baa na Paris. Mama bango abi: "Ah bon?" Abandi koyebisa mama bango maloba nyonso nalobaka, alobaka mingi oyo ya voyage ya papa. Ayebisa mobali na ye ke non, aoloba bango na français, aloba ngai aloba yango na lingala, mais aoloba yango na français ke lata bilamba, libanda eza malili. Donc namoni ke non, mwana azwaka temps ya kolanda nga. Nakoya te nabebisa image na nga devant mwana mpona mutu moko boye. Jamais nakosala ngo. Nagardaka toujours bande na nga. Mais soki bolingi oyeba bato nini balobaka na bato nini balobaka te, alors attention, bandeko na nga, bolimbisa nga, bolimbisa nga. So na oloba mabe te, eza mpona ntango mosusu mwana. Soki sikoyo mwana moko atali yango, eza mwana na yo, mwana na ye, mwana na ye kuna mpe batalaka nga, peut-être bakozala wana te, bamona mama azoloba babêtises. Donc sala yango te mpona sepelisa. So bomoni nga lelo nalobi boye parce que j'en ai marre na motema osupporter. Bolimbisanga vraiment, il y a des gens qui viennent seulement pour gâcher la journée des gens. Je vous demande d'abord, ça vous plaît de gâcher la journée des gens ou quoi? C'est votre nature ou bien c'est votre façon d'être ou comment? Donc yo ye na yo wana kaka oya koloba ba bêtise. Nayebi te oya lolenge bato so bake na Congo bakenda kokosa bato ngai navandaka boye navandaka boye navandaka boye. Or biso nyonso a toyebi vie ya Europe ndenge eza. Nao na s'integrer makasi te na Suède mais nayebi ndenge nini Suède eza. Nayebi différence nini eza entre Suède na France. Nayebi différence nini eza entre Suède na Belgique. Nayebi façon de vivre de bato bamemaka vie na bango. Na France, nayebi yango na Belgique, nayebi yango na Suède, na Allemagne, partout na comprendre que non, ah so natali boye, ah eloko boye na Suède ezalaka te, hein. Vie oyo boye bato basalaka yango te, alors nayebi. Yo moto olobi oyebi nga. En tout cas bolimbisa ngai, ntango mosusu maloba na nga nazo agence yango ndenge moko te. Yo moto olobi oyebi nga. Alors je naopesa honneur ya kozonga na bavideo nyonso oyo nasala ya théâtre. Kende kotala. Je suis pas ce genre de fille. Qui se maquille après un tableau. Tableau moko apetikisi fond de te, tableau mosusu apetiki. Zonga tala, eyanga te. So nasi na ye na fond de te na nga moko natie, surtout kutu so na na ndako ozwa nga te, naozala bongo mpo na vivaka vie na nga bongo. Nako vivre na ndako na talent te. Boza na bino mo bato liboso so bomoni motu na ndako na théâtre na talent. Eh, est-ce que ma na ndako bafanda na talent? Oya kofungolela nga monoko lokola libulu so ya nini? So nalingi nasala video, nazwa robe vite fait natie. Mpo na ndako na navanda na robe te. Na ndako na navanda na pantalon te. Navanda na oyo ezalaka na sa pantalon. Oloba ngo te mpo bana baolanda nga. Ok, navandaka na ngo. Oyo ntango mosusu otikala na ngo kaka, ozala na ngo kaka so olingi olata bilamba. Na ndako no ozalaka na ngo te. Nga azalaka bongo. Nazalaka bongo na oyo yo otiaka na sa bilamba yango nga nazalaka nango na kati ya ndako na nga. Alors, bozalaka wana te mpona kobetisa bato mabaku. Oui, une villageoise. Commentaire oyo eza récent yango wana. Oui, je suis une villageoise. Je le suis et j'accepte et j'assume. Otina koma na 5000 abonnés. Eza vie oyo nalakisi bato ya kozala nde nazalaka yango, bato basepeli bas'abonner. Avant nakoma na 5000 abonnés, nazali kolamba biloko na ngai, nasemaki ye, nasali biloko nyonso, nazwaki baabonnés te. Ntango nakomi kolakisa vie na ngai ndenge ezali nde nazwi baabonnés. Alors je vais faire ce que mes abonnés aiment. Oyoki na oyo changer façon de vie na ngai mpona yo te. Nayebi te na YouTube, YouTube efacilita bato makambo ebele. Ezala ata lokwa Facebook, tozongela bafoto na yo ya 2000, 2000, 2000, totala yo ndenge oza. So mpo oza ya mboka nini nayebi te. Moko oya wana totia mutu oya wana tien oza na ndeni nga ozomona nga yo oza na ndeni yo natuni oza na ndeni oza na ndeni na elongi no yebi yo te. Boza ba héros dans l'ombre, yango wana bozwa temps ya ofinga bato. Alors bolobisa moto alobaka te, boya kolobisa te po bato balobaka te. Moi, je sais comment blesser quelqu'un, je sais comment léser quelqu'un. Je suis parmi des filles oyo na théâtre bakritika trop ke oyebi koloba te, loba, matisa voix, mpo eza ndenge na ngai te makambo oloba. Mais moto oyo ayekolaka eloko akomaka plus koleka bato bayebotama nango. Koloba nayekoli yango, koloba nayekoli yango. Nafanda akimi, mais so esengi naloba, nalobaka. Je suis na bande lisusu, je suis parmi les rares filles ya théâtre bandoko oloba ne matisa voix, ozoloba bien te, ozoloba na se, matisa voix. Alors nde nakoma oloba makasi boye, nasala yango makasi mpo so na oloba na nzoto na elongi nyonso to nabebisa yango mpo nayekoli yango na force po ekoma ndenge na ngai. Alors keba, bokeba bino bato boyaka awa kobebisa bajournée na bahumeur ya bato. Nazoka nzoto na nga bien te, si natelemi boye mpo motema esuki nga encore na maladi na fatigue. Otala eloko moko boye epeso su maladi yango nayema liboso na yo na ye kuna. Oyo boyaka kotia bacommentaire ya buzoba na bavideo ya bato. So nasala eloko mabe na ondima, me namoni eloko mabe nasali te, Namoni eloko mabe nasali te. Ntango ozalaki na kini, nalingako ezonga zonga na bavideo na nga kini, zonga na bavideo na nga kini, okomona qui je suis. Nazalaka bongo bongo nde nga. Je suis trop belle naturellement, je le suis. Naa lokola yo te, mama beauté cha beauté. Naa lokola yo te, oyoki? So nasi natie fond de teint na moko, mosisa na moka mosusu mpe pièce mobimba, po y a des gens qui m'ont accepté comme ça. Ne venez pas gâcher baemere ya bato, ne venez pas gâcher baeffort oyo nyonso moto asali akóma nango ntina niveau oyo. Ne venez pas gâcher. Nayebi ke bato mingi baosepela te, baloba pourquoi répondre, beta kara. Mais boza bato bwana oyo na makila lokwa nga. Otala obeti karo, otala obeti karo, otala obeti karo, mais ezalaka na eloko moko kaka. Ntango mosusu kutu moyibi ayibi 99 jour, na jour moko bakangi ye, eya mpe na jour moko motema esuki ako ekuti nga na maladi. N'importe quoi. Boni boye lokola tondima koleka liboso na bino te, fo tondima babétise nyonso. Bato mosusu bobombaka na nsima ba M na ba A na ba B, ebimaka na ba C na YouTube. Bosepela oso oyaki ntango mosusu na Facebook ndenge namona elongi no. So otie niau te na ndeke te, ndenge namono no nde oza. Bato baolata barobe maputa, baobima nango, baolata bapantalon, bajipe maputa, bilamba maputa, bablouse kutu na bapantalon, baobima nango. Alinga alati robe na ngai liputa na ndako, oya kotraite ngai d'une villageoise. Yo video oyo nasali yango mpo mobali na ngai aza te. Et puis na otiango na YouTube, aoyeba te mpo na ngai osutuka kaka na YouTube, po aya lolenge ya bato balingaka te na répondre na commentaire, aza parmi bango. So nasali yango ya mpo motema esuki nga. Je sais que j'ai blessé, na lésé bato ebele. Bato ebele bande kos'attendre na comportement oyo te mpo na nga. Sorry, bolimbisa nga ma bandeko na nga. Bozala na place na nga, bozala na place na nga. Des fois na regretaka: e pourquoi bosali boye? Pourquoi bolobi boye? Mais na mutu. Nosenganga kutu bolimbisi te na moto nayokisi epasi wana. Me bato mosusu, bandeko na nga, bolimbisanga. Okenda bino sikoyo boye lokola na TikTok. Pourquoi tu cries? Oganga pourquoi, hein? Moninga alali, oya olamusa ye cucunu, Ogangi ni pana? Je suis vraiment, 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 sincèrement désolée. Bato mingi mpe basepelaka te na makambo mosusu, me boya nango na ndenge moko ya bien. Yo osepeli kutu na eloko te te yo. E wani mpo natongoli mwana, amwana kutu ya mokolo, nasalaka eloko na mona ebomba te, yango na kosala. So yo na poto okomisaka bana no balia fufu te, yanga balia fufu. Ok, baa bavillageoise, baa bacongolaise, bacongolais na ndako na biso se Congo. Moto eza awa, tokolia fufu, tokolia loso, tokolia nyonso. Na olobisa mwana na nga lingala. Kotala nga te. So omoni chaîne na nga, notification chaîne na nga eapparaître na YouTube, no kokota te, kocliquer te, ne jamais cliquer na koabonner, kokos'abonner na chaîne na nga te. Soki os'abonner, c'est désabonner. Moto na olobela yo omiyebi, c'est désabonner. Il n'est pas besoin de ton abonnement. Na nango posa te. So eza naka mpo ndako ya merde, nga na mutu neti lo motema esuki moko mosusu nde na oya. N'importe quoi, bomesana n'importe quoi. Na oloba mposa ezalaki n'importe quoi te, lingai eza likambo mosusu. Yango wana fona kende kaka na n'importe quoi. Yo ovandisanga, namona elongi na nga mafuta bafonde te na elongi bo nga na okoya pambo nabimaka. Bato bayebi nga kala, bayebi so naye na nga pano nolonga na nga bilamba, nasengi yo liputa, nafai na nga na mabele mpe na ofanda na nga. C'est moi, je suis comme ça, je peux pas être une autre personne à cause ya mutu moko boye. Non, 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 non. Tu fais quoi comme ça? On s'amuse. Oh, wani boy? Wani kimtama pe? Nalobi mingi, naoka nzoto na nga bien te. Bandeko na nga, bolimbisanga, pardon, eh? Bolimbisanga, bamama na nga, bandeko na nga, baminga na nga, bayaya na nga oyo botaka bavideo na nga, baleki, bana, pardonnez votre maman. Je suis une personne, je suis un humain comme tout le monde. J'ai le sang qui circule dans mes veines. Alors des fois, Brice Mikeba longo wana, des fois motema esukaka. Comprenez-moi, please. Motema esukaka. Je vous aime beaucoup. Po bolinga nga, bozala wana mpo na nga. Me oyo bolinga nga te, nga mona esengi bino bokeye na bino. Nga motu so nalingaki nga, so nalinga yango te, na olakisa yango e nasepela yango te, na ozala yango bongo na makambo no kutu ko na po vraiment otali yango bobwaki. Merci beaucoup. Naomona kuteneleni te na okitela, mais je vous aime beaucoup, je vous aime beaucoup. Abonnez-vous massivement. Tokoma kami te na 6000 abonnés, na 6000 abonnés. Feti moko na osala, na kolamba, ata kuna olia yango nga moko na famille nanga, mais na kolamba mpona oremercier yo na ye oyo botia maboko, oyo bozocliquer na rouge wana. Je vous aime beaucoup. Continuez de me soutenir, continuez, continuez, partagez, commentez, baremarque na basuggestion. Yango nde naa nango besoin. Mais mafinga, en tout cas naolukela ngo antibal, mposo oyo nalati antibal, mafinga eye matin nazongisi oyo lokwa na TikTok. Na TikTok bazwa makomba motu, batie, basali video, barépondre nando sango siko na YouTube. Oyo boyeba te eloko nini naolobela, bokende na video euti oleka, botala se, boluka, boluka, bomona commentaire moko boye eza wana. Yango nde mako eza goutte d'eau oyo ekofaire déborder eloko edébordaka.